Kolala kolamuka eza habitude te. Tokomi déjà na losambo ya lundi avec le messager Proverbe 30 30. Hey Yahweh, merci ndenge obateli biso. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo nanga. Hey Yahweh. Soko oyebi nzembo oyo, yembango na biso. Tolamuki na ntongo, tokumisa Nzambe, tonetola ye, tosanzola ye. Apesi biso pema na ofele. Nzambe aza malamu. Hey, Yahweh, yo nanga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo bananga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, yo la musinga. Yo lolendo nanga. Bien-aimé, yemba biso. Toza déjà na mois de décembre. Nzambe abateli yo banda janvier ti lelo décembre, mpe okoleka malamu, okozala taba na bonane te, mpo makila ma Yesu ezobatela yo. Yesu aza Nkolo. Yo esengo nanga, yo esengo nanga. Hey Yahweh, hey Yahweh, hey Yahweh, nanga. Yo nde kimia nanga, yo nde kimia. Jehova Shalom, Jehova Shalom, opesi kimia na bafamille nyonso elandaka Sentinelle TV na ntongo na lelo. Losambo na lundi na Proverbe 30 30. Tokumisa Yawe Mokonzi, ye makasi na biso, ye makasi na nga. E Yawe, e Yawe, e Yawe, yo ezotonanga, yo mosungi na nga, yo mosungi na nga. E Yawe, e Yawe, e Yawe, yo na nga. Yesu azali moi ebimaka na ntongo. Lundi ya lelo, moi ya nkombo na Yesu ebima na bomoi na yo, na nzela okotambola, nzela bana no okotambola, nzela okokende kozonga. Yesu akumama. Yesu azali moi oyo ebimaka na ntongo ya lundi, ntongo ya mardi, ya mercredi, ya jeudi, ya vendredi, ya samedi, ya dimanche. Nzela ya solo ya kotambola ezali Nkolo Yesu. Likolo mpe na se, kombo moko epesemeli biso ezali Nkolo Yesu. Kumama, kumame Yawe, kumame Yawe, kumama, kumame Yawe. Tokumisa Yawe, mozalisa likolo na nse, mobateli, motomboli, monetoli, mosanzoli. Akumbama na ye mpo aza Nzambe malamu. Bien-aimé, yemba, kumisa Yawe. Aza lukuta te, eza masolo te. Ye nde akela likolo na nse, ye nde abatelaka, ye nde asanzolaka. Nzambe oyo akela likolo na nse, ye nde tozosambela, ye nde Nzambe malamu. Lokumu, nkembo ezonga epa na ye. Azwa na yo lokumu mpo aza Nzambe. Nzambe moko te abatelaka lokola ye, Nzambe moko te anetolaka lokola ye, Nzambe moko te aza lokola ye. Tonetola ye Nzambe. Nzambe aza malamu. Moto nini amonana na elembe ya wewe te avanda kimia, abeta maboko te? Kolala kolamuka eza bitidi te. Soki tolamuki na ntongo ya lelo, tonetola ye, tosanzola ye, tokumisa ye, toyembela ye, azwa na ye lokumu, anetolama na ye. Eza na Nzambe abatelaka lokola ye te, Nzambe moko te atombolaka lokola ye, Nzambe moko te asalaka lokola ye, Nzambe moko te akokani na ye, Nzambe moko te abatelaka lokola ye. Adonai, El Shaddai, Narcisse de Sarah, Cèdre de Liban, le soleil levant, la manne est cachée, omniscient, omniprésent, Nzambe malamu, kembo lokumu masanzoli ezonga epai na ye. Soki abateli te, nani akobatela? Soki atomboli te, nani motomboli? Nzambe mobateli, zwa na yo lokumu Yawe. Kembo lokumu masanzoli ezonga epai na yo. Tonetoli yo Yawe, zwa na yo lokumu, netolama na yo, sanzolama na yo. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, tongwa lelo na maboko na yo. Oza Nzambe obatelaka, oza Nzambe otombolaka. Soki obateli te, nani akobatela? Soki onetoli te, nani akonetola? Kembo lokumu masanzoli ezonga epai na yo. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo, tokumisi yo. Kembo lokumu masanzoli ezonga epai na yo. Nzambe malamu, Nzambe mobateli, nani yango asalaka lokola yo? Nani yango atombolaka lokola yo? Nani yango anetolaka lokola yo? Nani yango aza lokola yo? Kombono Adonai, kombono El Shaddai. Yango na ntongo na lelo toye kopesa yo merci, toye koadore yo, toye kosanzola yo. Merci mpo na bozalisi na yo, merci mpo na bolamu na yo, merci mpo oyo ozobatela biso. Pema nofele, mai courant tofutaka, gaz tofutaka, yo ozopesa biso pema nofele. Tozozongisela yo louange, tozozongisela yo adoration, mpo yo oza Nzambe mokeli, yo oza mobateli. Liboso no aza te, nsima no akozalaka mpe te. Nkembo lokumu masanzoli ezonga epai na yo. Kumisama na yo Yawe, netolama na yo Yawe, sanzolama na yo Yawe. Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe na nguya, oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo anetolaka. Nani yango akokani na yo? Nani yango abatelaka lokola yo? Zwa na yo lokumu Yawe, tozo adore yo, oza Nzambe malamu. Mokili mobimba egumbamela yo, mokili mobimba enetola yo. Lendi ya lelo ekobima biso, tokotambola babisi, batrain, baavion, bavoiture, bavelo, makolo. Yo ozala Nzambe na biso na batram, na babato, kende na biso mpe zonga na biso. Toza na Nzambe mosusu te, tozo adore yo, tozogumbamela yo, tozonetola yo. Yo mozalisa likolo na nse, yo mokeli, yo mobateli. Eza na moko te lokola yo, eza na moko te atombolaka lokola yo, eza na moko te anetolaka lokola yo. Kumisama na yo Yawe, netolama na yo Yawe. Toadore yo, Nzambe mobateli, Nzambe motomboli, Nzambe monetoli, mozalisa likolo na nse. Zwa na yo lokumu, kumisama na yo Yawe. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo, tokumisi yo. Kembo lokumu masanzoli ezonga epai na yo. Yo olamusi biso na ntongo na mawa na yo, na makasi na yo. Kumisama na yo Yawe, netolama na yo. Mokili mombe egumbamela yo, na Kongo bagumbamela yo, na Amerika bagumbamela yo, na Eropa, na Asiatike bagumbamela yo. Esika nyonso bato baza kopema bagumbamela yo. Nzambe monene lokola yo tomona te. Nzambe abatelaka lokolo aza te, Nzambe atombolaka lokolo aza te. Lendi ya lelo tokumisi yo, lendi ya lelo tonetoli yo, lendi ya lelo toadore yo, lendi ya lelo tofukameli yo. Nzambe na nguya, Nzambe mobateli, kumisama na yo, netolama na yo, sanzolama na yo. Mokili mobimba egumbamela yo. Oza Nzambe malamu, oza Nzambe na mobateli, ozali oyo atombolaka, netolaka, ozali Nzambe oyo akela likolo na se. Totondi yo Yawe, tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe. Mokili mobimba egumbamela yo. Nzambe nini aza lokola yo? Nzambe nini atombolaka lokola yo? Nzambe nini abatelaka lokola yo? Nzambe nini asalaka ya minene lokola yo osali? Nini toza nango euti epa na biso? Nyonso toza nango euti epa na yo. Yo mobateli, yo motomboli, yo monetoli, Nzambe malamu, yo otelemaka mpo na kobundisa baoyo bazobundisa baoyo ya yo. Yo otelemaka mpo na kotelemisa baoyo bakweya. Yo otelemaka mpo ete otala bilakeli na yo, bilaka na yo ekende kokokisama na bomoi ya bana na yo. Yo otelemaka mpo otala liloba na yo ndenge ekokokisama na generation na generation. Nzambe monene lokolo aza te, oyo abatelaka lokolo aza te, oyo atombolaka lokolo aza te. Totikali pembeni na mayo, tonetoli yo, tosanzoli yo Yawe, topusani pembeni na yo. Yamba masanzoli na biso, yamba kolela na biso, yamba baparole na biso. Toye liboso na yo mpo mokeli lokola yo aza te, sorry, mobateli lokola yo aza te, motomboli lokola yo aza te, oyo anetolaka sanzolaka lokola yo aza te. Nzambe na bomoi, Nzambe malamu, toyemba ensemble. Tobelemi pembeni na yo, e yamba masanzoli, tonzeli yo e bomoi topesa na yo e mitema posa na yo e e Yawe kumbama tombola loboko na biso, yamba mozongi na bato, tobondeli yo e bomoi topesa na yo e mitema posa na yo e e Yawe kumbama pongi na lokumu e yo nde mosantu kono na bato tokoyembela talo bomoi topesa na yo e mitema posa na yo e Hey, Yawe gumbama loboko na yo ya talo Yawe kati na biso na kombo na Yesu bobeli babika bakangami bakangwama e e Yawe kumama Yawe ilemi pembeni na yo e Anzoli tobeleli yo e na yo e koza na yo e e Yawe kumama papa telema na nkembo kati na biso yo nde mosungi na bato topeleli yo e bomoi topesa na yo e botema posa na yo e bien-aimé yemba na biso e Yawe kumbama kolobongi. na lokumu e, yo nde mosantu, tata ya nyonso e, libanga na talo, bomoi topesa na yo e, mitema posa na yo e. E Yahweh, Ubaba, loboko na yo ya nguya. E Yahweh, ezala kati na biso na kombo na Yesu. Abika bakangami bakangama ye e Yawe kumbama. Nkolo, toye liboso na yo, oza mosantu, mosantu mbala misato. Sembola loboko na yo mpo na kobanda kolongola bamalediction nyonso, baflèche nyonso to ya flamante, bandeko oyo nyonso monde de ténèbres prépare bango baliama lokola kamundele, lokola taba mpe ngulu ya bonane. Totelemeli bilakeli wana, tochange kufa na bomoi, tochange bilakeli mabe na bomoi, tochange mabaku na bomoi, tolongoli baaccident mpo na ne oyo ane oyo. Soki ezalaki habitude na bafamille na bino, na bandako na bino, boliama na taba bonane, boliama lokola bataba bonane, toke kotelemela yango na nkombo na Yesu. Nguya ya Yesu ezala partage ya ndako na bino. Makila etangaki na Golgota eprotege bandako na bino. Nzambe na bomoi azwa contrôle ya bomoi na bino. Lendi oyo ezala lendi ya benediction. Semaine oyo tozobandela ya semaine epambolama. Nzambe na ngolu amonana na bino, Nzambe na ngolu asala, Nzambe na ngolu apambola, Nzambe na ngolu aprotege bino. Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, tomona nanu mokonzi lokola yo te. Mokonzi mosusu aza te, kaka yo Yesu. Mokonzi mosusu aza te oyo abatelaka lokola yo. Makila na yo nde ezoprotege biso. Makila na yo protege corps, âme, esprit ya moko na moko. Kolo, tika ete plan nyonso ya monde de ténèbres ezala nul, sans effet. O oh, Yawe, sembola loboko na yo, sala peuple emona loboko na yo, bato ya communauté bamona ke tozosalela yo, bamona kotambolaka na biso, mpo yo oza Nzambe na bomoi, yo oza mobateli malamu. Yo olobi ete baoyo bakoyamba lokola Nzambe mpe mobikisi, oyo nyonso akotombola epe likolo na bango ekozongela bango. Oza Nzambe mobateli, motomboli, monetoli, Nzambe oyo abatelaka, oyo atombolaka, oyo asanzolaka. Nzambe malamu lokolo aza te, oyo abatelaka lokolo aza te. Lendi ya lelo totiki nyonso na maboko na yo. Lendi ya lelo totiki nyonso na maboko na yo. Lendi ya lelo tosengi ozala Nzambe na biso. Lendi ya lelo tosengi otambola na biso, yo mokonzi na milimo nyonso, yo mokonzi na milimo nyonso, ozali mokonzi na milimo nyonso. Topesi yo motema na biso mpo yo oza mokonzi ya milimo nyonso, yo okonzaka milimo nyonso. Milimo nyonso, bakombo nyonso tu efukamaka likolo na nkombo na Yesu. Liboso na yo tofukameli, ozali Nzambe na banzambe. Totiki semeno na maboko na yo. Monisama na bomoi na biso, monisama na bandako na biso, monisama na banzela na biso, monisama na baprograme na biso. Nzambe mobateli, Nzambe monetoli, yo mokonzi na milikilimo nyonso, yo mokonzi na likolo na nse, sembola loboko no likolo na banzela na biso. Nzambe mosusu aza te, Nzambe abatelaka lokolo aza te, Nzambe atombolaka lokola yo aza te. O Yawe, mema esengo na peuple oyo bazolela, mema esengo na ngambo ya RDC, mema esengo na ngambo ya peuple, mpe mema mawa na ngambo ya bacriminele ya gouvernement oyo ya occupation. Kolo, sembola loboko na yo, banda kofrape epe na yo oyo efrapaki na ndako na Pharaon, efrape na ndako ya Kabila na bato nyonso oyo bazoencourage ye. Nzambe mobateli. Nzambe motomboli, yo Nzambe malamu, kita osala. Tonetoli yo Yawe, tosanzoli yo Yawe, yo mokonzi na milimo nyonso. Monisama na yo, monisama Yawe, monisama Yawe. Tozwi elonga na nkombo na Yesu, tozwi elonga na makila etangaki na Golgota, tozwi elonga na baoyo nyonso tu baza kolanda na biso elongo, toza koyemba, kobina, kogumama na kati na elonga na nkombo na Yesu Kristo. Nzambe mobateli motomboli. Nyonso ya motuya eza epai na yo Nkolo, yango nde esimbi bomoi na biso. Na bolingo na yo toza na se ya ngolu na yo, na nkombo na Yesu nde tozobatelama. Tika lendi ya lelo ezala lendi ya malamu. Tika nkombo na Yesu ememelo nyonso ozoluka. Tika nkombo ya Yesu ememelo kimia. Tika nkombo ya Yesu ebatela yo. Makila etangaki na Golgota eprotege yo, bana, famille na yo mobimba. Makila ma Yesu ezala likolo ya bomoi na bino. Makila ma Yesu eprotege bandako na biso. Makila ma Yesu eprotege baoyo nyonso bazosambela na biso. Makila ma Yesu elongola bafleshe nyonso to inflamante ya monde de ténèbres. Makila ma Yesu eprotege biso. Tobatami bongo na se ya makila ma Yesu. Plan nyonso ya monde de ténèbres ekutana na makila ma Yesu. Makila ma Yesu ezwa contrôle ya bomoi na biso. Makila ma Yesu eprotege bana na biso. Makila ma Yesu eprotege bafamille na biso. Makila ma Yesu eprotege bomoi na biso. Makila ma Yesu eprotege bandako na biso. Makila ma Yesu eprotege vie na biso. Toza ya kobatama na se ya makila ma Yesu. Toza na se ya kobatama makila ma Yesu. Makila ma Yesu ekouvrir biso. Makila ma Yesu ebatela biso. Yesu nde Tata, Yesu nde Mokonzi, Yesu nde Nzambe, Yesu nde nguya. Eza na nguya moko te eleki nguya na nkombo na Yesu. Yesu kita osala, sembola loboko na yo, protege peuple na yo. Makila na yo eprotege bomoi na biso, bolingo na yo eprotege biso. Makila na yo ezwa kontrole ya bomoi ya moko na moko. Makila no ezwa kontrole ya balandi nyonso ya Sentinelle TV. Makila no ezwa kontrole ya bana nyonso ya la Moisson Mondiale. Makila no ezwa kontrole ya bomoi na biso. Nzambe tonetoli yo, Nzambe tokumisi yo, kumisama na yo, netolama na yo. Makila na yo eprotege biso, makila na yo eprotege biso, makila na Yesu eprotege moko na moko. Totiki journal lelo na maboko na Yesu. Makila na ye ezwa kontrole ya bomoi na biso, ya bandako na biso. Tobondeli bongo na nkombo na Yesu, mpe totiki bomoi ya Yesu ekamba bino, etambola na bino nyonso. Okosala, osala yango etanke molongi na nkombo ya victoire ya nkombo Yesu. Tokutani lisusu na programme ya lobi, mpo Yesu aza malamu, Yesu azozwa contrôle. Tikala branché na Sentinelle TV. Kembo na Yesu ezali likolo na bino. Amen.